votre chaîne Maël Show Télévision. Maël Show TV, nouveau numéro 1. Aujourd'hui, on a un réel plaisir d'accueillir pour vous Pasteur John. Avec lui aujourd'hui, on va essayer d'être motivé, on va essayer de partager avec lui différents points de nos vies. Il va chercher vraiment à beaucoup nous motiver. Ladies and gentlemen, mostly you are following us from London and everywhere in the country where they speak in English. And don't forget to subscribe in our channel. You have to subscribe in order to be our followers. In order to have also more and new in our channel. Before starting, I want to give a big dedication to my boss from London, Eli London. This is your initiative, what you ask us to make. Voilà, mesdames et messieurs, car on est de nouvelles. Donc, on prend aussi vraiment de manière de moi, la langue moins belle, parce que la langue est un peu dans moi par sans plus tarder, nous allons introduire la mission au Pasteur John. Pasteur John, voilà, Pasteur Santé, vous êtes bon. Très bien, très bien. Ouais, voilà. Merci beaucoup, fidèle abonné pour la Pasteur, là-bas, très bien. Avant tout, on va chercher la question-réponse. Nous avons invité à cliquer na touche abonnement parce que vous s'abonner pour la contenu parmi abonner à la chaîne Maël Show TV. Et n'hésitez pas aussi de liker et puis commenter s'il y a des remarques, s'il y a des choses à dire. Voilà, Pasteur John. Il y a beaucoup de bien à nous, on a pour ça au point de vue na makambo et bon, à la mission école pour lobby de ce comme ça, 62 ans. Tout ça dit pour nous, on a beaucoup de l'évolution à la mission pour 62 ans. On appelle ça plein en boucan de façon ni pour la politicité. Dans un simple citoyen, le Golayo, tout le monde a métier au ça. On va focaliser dans le go, on va faire ça pour la gloire, on va payer. Là, il y a un bénéficiaire qui a moins en boca selon calculateur. Makangwetali Congo tinaje na komi nango esunganga na rien. Donc naza na droit occuper yango bien te talinga. 62 ans oui mais n'a rien à voir avec Inga. Donc la logique peut-être de fêter oui, tu vas dire férié et la siba pexinga cop na zo ko côté ponga na vivre religieux. Donc la logique peut-être on est bon wale na ko pesa ba droit ya ko tunga ko na lo bani pour comprendre. Pourquoi même qu'on fait cette solution à Batouté, mais Babik, il a un mot que Chama s'est dit, ma campagne, madame, vous dites qu'elle a mon ami. Ah, pourquoi le gars fait sa biki, il a fait sa boca et son bateau, c'est fait la moteur, on n'a pas de boca dans ce bateau à pied. Si votre bateau à ma comment on met des bombes à ma soeur, à férier, banen, bateau, n'a clair que n'a rien à voir avec tout ça. 62 ans, merci, mais, donc qui m'a commenté ces abysses, même mon frère, c'est long à 62 ans, il y a échec. Est-ce que oui? Mon frère congolais, qui va monter au ça va n'ingue sengoté. Matière basale la congolais, na zonge ça va matière basale la Satan. Oui, qui calande ministre congolais. Oh, la RDC n'a remarqué autant on va payer étranger pour puta Zambien, azana société moni ivoirien, le capable africain, ma poka va paya à Boningali. Congolais sont comme Congolais dans les États-Unis, na Canada, na France, na Belgique, ouais, na Afrique du Sud, donc moni NIE, na so pas clair. Congolais sont comme un mboka na nyo comme yo ye, a DPC loupé, ba olingato les kana facilité. Il faut li ko nyo comme appelle le rôle ye, pas on appelle que nyo comme mi bali. So pas na yo. Congolais sont aussi comme musala bola la kana boza ba piaker. Moko ameko tambola moni ko babingo ya toi, a olinga benga hauteur, benga mutu mususu. Aya kabete la comme solo mi sambonga rolia. Quand le roi manager au commissaire, mais il y a quoi ça va passer la calamine qui va rejoindre yo, je ne pas de là, yo, matière à congolais. Dans ce clair. Congolais ta sali musala ben mino sal. A rejoindre au sali misananda. A misi penda $2000 ce temps on a mis sur ma bino. A ju moi na ya 8 ans, a payé $200 que nous sommes à cadeau anniversaire pour moi na matin gardien. Bino ba tubonyo comme na musala ti boko si ça pas pesa bino $50 à pamba moni qui va responsable ba roler ça va sina ba. Oh, tu vois, j'en ai nous fait un petit peu les cachets, tu vois, tout sous, tu vois, tu gagnes. Si on a passé une foufou, na imo akoti ko, akoti ko perdre une bombe à ticket le roi 3000 francs, quand tu connais ta salle bino malin, malin. Intervention bozo va mettre. Patron oyo, to sale les boulot, akabeli moi na $200. Mais puis to sale moustra peut-être $50 to bon c'est l'enda, ko ba la bien. Comment boyer qui congolais? Nalo bana yo. Congolais à cause de la zone mbongo ndeko za hôpital.
akolinga kosunga ete tanga zotala kisi basenga $50 robeta kara lokola yo kite soki ndeko na ya kufi aye kozememba charge pour le coup ne matana miso bango na kalingaki mowe to mande acholier azui dépasse misi ba $5000 babetele maboko kakundaka baninga bien to mande era tele ki mata $30 ezate matière basale la Congo zozo kana no oza mokonzi banome yo oza na poste ozolela mbongo mpona population okotambola obima moni mpenza mpasi ya population mpo défendre bango devant bachinois na baindien otushaka mbongo ba $10,000 okena pembeni chinois akabeli $2,000 otie na poche apres bese na litoi nyokola bango bajournalier na compagnie otali modele bazonyokwa na moto akenda kobenga bajournalier mpo bakota congolais asalaka bazofute $200-300 orayoka pasi ya baninga bana mboka to na carte électeur moko te na onyokola bango na bamindelo oyo nabenga bango na ordre bakota basala misala ata bakonyokoma me bafuta bango andiri kongo kobonga te oyeka kobenga soko opesi ye 500 francs 1000 francs na mbongo na yo te akobengo na liste te omona bato mosusu bayaka abengaka bango te kaka oyo abengaka bapeke ba 1000 francs yo ozotouche $300 baninga bakokota lundi ti vendredi babima na 18 000 francs okata suna bamutu moko 1000 mbongo na bango tokangala misi 60 000 70 000 100 000 francs okokende nango wapi baninga mboka lokola yo omona motu mosusu aza na bana misato koprofitaka na pasi ya moninga tobeta tolo to atu bapassager ebele bakutia na mababe aza na mbongo na ndako me libabe ekangi azokama maladi ekangi bana vi nange ekomi mikaka tono nasali nini akobeta te mpo alekaka na jipe tobetele maboko me na kati aosufrir aza lokola moto alati sapata kitoko tozokumisa yande me nzonga na kati nimero na ete makolo pa pasi okoyeba. Voilà, merci beaucoup, Malani Yamael et Choti. Merci beaucoup, Ocholanda. Explication là, réponse, il y a Pasteur John. Mais, Pasteur, il y a beaucoup continué. Ah, on a Malobana, il y a le big, vous savez que non, 62 ans, il y a beaucoup, ils ont beaucoup de moins chèque. Mais, vous voyez quelque part, ils ont moins de choses, c'est le même que vous êtes. Ils ont des bisous, la ligne, le monde, tout le monde, ils ont dit, vous mettez un masura, papa, betelanga masolo ya Congo la zovive ndenge nini difficulté eza na Congo ezali na Lumumba te biso zozoke Lumumba babomai na Katanga badilisa na tonasi bamonima bazosalaka ebelebele kobimisa mbongo banakasa Lumumba na bana nde bazosufi baotambola makolo koma papa na bango puka bani konole makambo ezalaka te oyo ezali kotiaka kate Lumumba tiki mwasi na bana bazovive na bato banakasi yongo ti Lumumba mpenza azoso batuni kosamba mpo na pays babaka banakasi na ngai na mwasi na tikanga bazovive nde ndenge nini mais bino on a bano makambo clair yokanga congolais aza mauvais soko moni mutarisi na Congo a elumbe ana puite nazo bana yo soko ndibelinga bien congolais pour a réussir eza challenge à bagarre soko koti na ligne ko bonga bandi opeso pia lokuta o ba ko benga yo po ba utiliser soko sala ba ko ici donc mena solo bano matière basalela congolais eza basalela ka sata etikale bimisa ko congolais na on va venir ayebi motema ba congolais azaka na bolinga kopesa avancement na makambo osala te congolais alingi soki atoni baninga balala nzala bongo ya tshela bona lopanga yeba banzemba mbwakela naso bano polele congolais alingaka te soki azana esengo balinga bazo esengo komona ngo fo talaka ba congolais ndeko na ya bongi azoka bambongo libanda me asala bandeko baosufrir po balana ene toko banyokwama ntango ya bongi azomti bango nsima apesi bakamarade affection mokomona yoko na balandanga bien au moins qui va taper dans ça na balabala yaya baboyi kobude yo abosala tout yeba ngona vie parfum ça te parcours tokuta ngana ba fiscal mais na lobito ko zeli batutu na famille sur 4 3 bakoyi na omonga ko za la vrai la kisa boboto tana moko atosaka yo kubala te bino ko bochola banga na ba bakoyasi mabosala bango malamu po bakamsa num ko bakoswa na vite le kana be chèque nous ça que la formation bami ba otambola makuru ba souffrir bana ba famille ba bonga okotala ndeko bango propre soko tel penage mwana kasi neve tout ah tala na ibi matière basela ko donc na ba na flatete na komi na poto na moni motema mabe ya ba congolais tina boka ba pa je te dis avec amour fille ba congolais et ça toujours na passe pour aller te dire avancement mais tala ba ivoirien ba sénégalais akoye ba yo congolais le quoi ça na poto bi que yo africain ka faire to ko fi akopesa piste copie rapide ata ya nyoko masala 10 fois encore pour na soko monyango pan yo ya ko batoko le kana passe masa toke aba zoka ba congolais te soko même yo kuta na facilité ah non yo faut kemba je te dis tala congolais fa na congolais na poto ba beti ba ane belé ay ko kuta na cop moko bindel ba favoriser ya zui
moningo bauta ne bakoma lokwa famille soki ekolele ye azotuna yo ozwi wapi wafungele motema kekeleka mpa mundela na pesa ye mbongo apesa eloko oyo aboya ti lelo nazoba no clair me baza ne tala naka kwakize motu te naoyebi soki ake nazaka na confiance ya bacongolais te me nalingi bacongolais mpesa mboka na nga RDC mpe bonga nga moko kolonga na kolukela nga nga naopesa conseil nakipaka ndi tata mwasi ni mamaleki ndiki ngai me bakamarade tokoseka so bamoni nga na sampa so naza pierre bakende otonga nga pembe vino apesa baka omoni ntango ozotanga baindépendance wi nayebi yango yebake ndako papa lesaka bana te atika kokontrole bana atika mwana zonga ni lera alingi ye ndiki endifungola porte inala po engagement kolesa yango ozokoka to kotuna nga nini komo ozotina nga nabima le premier neske natonda kofufa malonga te 1+1 kofanda wapi amanamaka mike komo ozokanga mwasi asalaki ndumba te omomo olesaki mabe mwasi obala koma kotaki tata moke atali nsima efunda ezalaki boye koma kosila mwasi na kitata ataka kitata afulaka litama epaka ezala nde boye fauché pourquoi alobi boye moni RDC ebela bato omoni baosouffrir eya bango te bakwei bavictime ya moment tokwei ndeko na nga kongola komi atana ake na pays oyo toyebaka ta na afriki te oyo oyebi bacomore mpe lokola balesoto bape lokola bagambi basomali baswaziland congolais soki ake kuna ozoboya kozonga likolo kodame yaya nambanoke mboka lokola congo ngai nakoki ba 30 ans nazali na wana batina baage ba 30 ans so namela miki na kibobebe fo barevoir ngai na mama betela ngai lisolo oyo ngai moko kosomba rien tina koli boy sindaka na bulukutu nini difita congo tali nzanza kati agreme sa soki 12 000 francs 12 000 francs bomba ngoyo moko bomba ta 2 semaines okosa une semaine pene bamalewa 2000 po fandi kema tamebi et puis mboka oyo niveau naoba no makama mike niveau ya vie tala pays lokola Angola bazaki na guerre avant sami bakufa bazofuni RDC bamini pays ya guerre bazofuni pays ya pe bamini donc naoba no makama ezani kofuta tala oyebi afo kumisa eloko talaka bacritère eloko kopesa valeur ndeko nanga kosala baprince kobongisa tout eza droit ya mboka loka toza mais ano makambo soki population simba fo otila biso yoko nanga congolais ozovivre na biso omoni congolais abala aza na mwasi betela ye maboko yaya tozovivre na kwata moko mombala akoli asalaka te ma azosala to afuta babokilo kosombela surtout bao batie baalliance wa bilombe obala na congo yaya ya jetin mama soko oza mwasi mobala noro na congo sala attention ata alobi te mabe kolando ya mabe je te dis o mboka moko eza yaya koluka nanu ngai nakoma na baagi moko naotambola okantinga na poka naoke esala tour ya butu na mosala soka nazotambola namema nzoto nani akolamba na poko ya ndeko nini atie nanga fufu nazonga te nese nga nga soki notala motu bape ngai 2000 francs nazoboya kofuta tiki okoba na mbinza tima tete yaya 2000 wana ozomona yango yaya kuta na bambisika domona valeur ya mbongo yango moni nga nasanganaka na visu te mpasi ya vie ekuta motu anyokwama je te dis oyo asalaka lia mpona kosenga azaka champion kabelanga 2000 kabelanga 5000 sala mosala omona kobanda na 1000 fati 10 000 ezalaka ndenge nini oyeba challenge je te dis avec amour yo moni yakoma likokoto nakoma likokoto te nayaka bien mokili nde etengamisanga o mboka konuna talaka bapatron nanu mpo banuna ekomi mpasi bongo babola kotonde ekomi nix yaya abana makambo soko ndiminga tala omoni bato mingi bakenda poto bawapi omoni babongi na vie yokanga naopesa conseil yoka bien tala basimbi kisi te eloko bomi yo obanga championnat na misu obangi baninga mpo balati varese ya kitoko nzoka na makolo bayebi bale te yo ye na kupa mudinda bazotyola nzoko za jogo kanga kupe na osinga kotala yango te zoka bale bakobetele maboko bakota kupe te nakosi eloko zo makongolais famille na ya natanga te buriki ngai te ngai nakoyeba kokoma kombo na ngai te me kote mbongo kotikala ta na 50 francs na ngai te mpona koyeba kokosi oyaya yo yebi makambo na oloba okompe moko nayebisa yo secret ya vie eza nini secret ya vie eza nga kolonga ya na age moko na kokoma bakoteya nga te natemi kaka natali nga bite nakai na retard nase rattrape nini soni nyonso nete pembe
kobambolama ezalaki église to nini te bapagano mingi bapambolami se bakende église mpo bayebi lo ya nature basali ya nzambe na bana nzambe mingi bapambolami te mpo bamikabi na molimo baboyi nzoto toke ezali awa sangisa molimo na nzoto epesa kombinaison mpo ozali pa soko okabi na molimo tiki nzoto okosufrir okokufa okoti lolamela mokili kozanga lipa yango moni bapagano bakende église te nzambe akozala baone na lifeme kote mokili bakodonda mpo babi change ya koluka ebela emplacement soko olingi otya bina match emplacement yo telemeli wapi biyaya yango malembe pardon o moninga koyaka na baplainte te uta makasi akangaka te na miso ya batazelaka bagale banda deboli te andaka boma ye defi yango napesi baconseil sérieux yaya soko oza nango te kobetaka bato masolo ya formule vi te bakowolola yo vi eza bunga baninga kende ko vi eza leka batiola kende un jour obianga raison je te dis avec amour mon frère bulo ozosala bulo na osala tobandi yango lelo te taka na yo yebi leo eleba o bakobetela maboko bakobeta o bakotiola kolanda te kanga matoi nalobaka nini soko ningi oresi na vie zaa na miso aveugle ata tikali mutakala loko amoni bino tata bobololi akoka soni na nani amoni te bobololi na nani nate soso comprendre vérité ya vie fait kuta moko tala omoninga ata na te yo tina sang choc komona ndenge ozokola ndenge otindi ozwa engagement vie nakozana bamasa toke bar te omela deux bouteilles oyo sombi ntamosu mpo okutila me nga so na meko somba deux bouteilles na ndako wana bakolia nini mabala mavwanga mobala okwanga tanto plutôt na vivaka na to du jour so nabimi natali matete mbonge kobima kuna so natali yolo kote mbonge kobima fond de départ na nga makasi nzambe apesinga so namoki na fièvre kope bebi journée komi freni babiso oyo makara kompani nde misu palipali banga yo kweni na telema te nga nakobetelo bababala kiseso nde na fute na tous les communes mpo makolo elekanga yo tambola yo kota bacobo tala nayebisa yo ndeko o mboka te yo yiba soso yo so tamba na nzela nzala eleki okangi soso bato ke na yo so pesha na mokili olopesha na ebale mopesha na mokili yaya nazwa singa suki naotambola nango nalinga yango sifa lokwa file nazwa ndobo moko mpe natobo nazwa ngumbo manguba nata basoso mine bangai basoso batiki bango badenda oyo babana nga te naleki yama namoniki monene basoso nga bite balekisaka soso sante boye te seke babosani bango yo sala kopo nazwa singa na visa ekweya kuna donk nataka loboko boye nataka mpe soso oye do naobendeka maleme ti place na se na singu tuna koti na sali mpe tala soso ngabi kopa riske me tu eza riske nini oza riske te tu eza riske kodame eza riske soki oleki ebele oleki riske yaya tu eza riske yaya moni mbondo naseki na nga nakoma na niveau kese na odaye na daye yo so olala na camarade ozekisa camarade ke lokwa na bimi na mbimbi na nga atya poison ototeka kopo napesa ye pile nga bitobola tielanga poison mpo natambola esimbi te namoi nakodayele wapi barengasa na ye nayeba yo kutala bakopo namona mamona mbwa je te dis avec amour mais Dieu est bon yango naoloba chaque fois ndenge na ngai naotia baninga boye kobanga monene na mokili te talaka potentialité nini nzambe atiela yo okomisela olimba vie eza maîtrise nga soko bololi ngai ezopesa ngai makasi mpena ozwa mpona prouve yo yango ngai naokaka soni te vie na ngai eza na maboko na nga nasimbisana ni nga mpo okanga kilo azongisela nga nga natambwaka na nga nzala ngo na nga yo kolinga nga koleka nga jamais alors nate so nalobi mabe famille naloba nopolele nga kolonga mama abotanga na papa naza kutu ntambo elongi na bango tu baloba na nga nayoka soki ya bango nayoka te bongo yo saka na vivre en tout cas ofre bakestion eza ebele tuna ndenge na bakake le 30 juin nalingaka ngombe natya bango kati mpo pasi ya kongo eleki difficulté na miso ofre so ndenge omonake tonyokwama kota na bakartier tala vie ya bana ba 8 ans na ba 10 ans bapapa bakufa te na bamama bana bakoma kozwa vie na bango moko engagement lokwa bakomi ba 25 ans mwana 8 azotambola na basaki na kolokota babido na bamanzanza mpo akende opesali yango ngai nayebikala nakomai na 14 so babike lokola okombi te okolia te wana tolambi nini pondu nazolela bakopimelanga mbimbi mama nabebi ye me bana lelo te mwana lelo ya 8 ans babine kokomba lokola okombi te okolia te azotunana balambi nini opondu mwana azosantike na bakopi na ngai nasombaki soso natikali kutu baninga mwana 8 azotimelake papa nalekei na mbongo
mboka eza renversé. Voilà, en tout cas, bien abonné. Comprenez vraiment que non, Pasteur John, il a vraiment beaucoup à dire. Donc, ceux qui vont la lire par rapport à l'Oba, et l'eau, il y a déjà dit. La plupart par rapport à l'Oba, il y a la réalité. L'eau, aujourd'hui, pour vraiment, il y a Kinshasa. Pasteur John, c'est sûr que non. Moi, comment on a dit ce polyphone, donc les autres qui sont dans 62 ans, mais moi, la réalisation a bien été à la vie. Mais au cours, selon vous, au cours de Bani, Ghana zolobela yo ke matière basalela biso ba congolais eza ndenge sengama. Eni ya ba congolais eza sata te. Po sata ya kanga Gabon, sata ya kanga Angola. Sata ya kanga Tchad, sata ya kanga Côte d'Ivoire. Même sata kanga Congo. Mo remarqué sata ya RDC comment kati na biso to beti ti abando bazotika te. Comment nga na Kisasa soki na komi na Angola na nzie na tika na Angola. Comment mboka lokola ba Brazzaville yaka lokola kabwana. Soki mutaende sa kati na Congo Brazza azo sepena nguna makasi kolika aw. Nini kolia. Siko kolia na Congo ekoma lix par rapport à quoi ndelo ko na tuna na 62 ans oyo. Ngala tuna na ba président tuna ga kolia pe koma na niveau C RDC fait ça là nini etubela wapi. Et puis toi tu as mon conduit nini poko lié comme un assez de l'Okelanga yaya Kelanga RDC bombimbi comme un moins cher to sakana golia to sangata misala mais to damaka et il faut to sala nini to la musanani to benga nani to la musanani pesa la nini RDC ya ngalo ba to misanga yango Congolais kolia ezalix RDC kolia ezalix na mboka o bagambi ba Lesotho mboka lokola ba Comore Somalie bitumbesi la kate ezana ba bala musuna kate so kati babetyo masasi mais kende kuna kuboya kozonga pombimbe ezana malamu RDC kolia ezalix eloko lokola sardine na Congo ezali kambako kamwa eloko lokola yaya na bangombe ezaka na carton ebunga soko linjolo keloko ka epa bakonzi ana aloba soki masola $10 na $20 $20 ndenini obunga te miyibe bamoni facilité muta facilité atolaka mbongo pasi na facilité oya nyoko masala kando komona tala ba papa ba bomanje to basala misala na Congo ne bamona boelelo on comprend nga très bien ba papa ba nyoko na Congo o ba souffre pas na nyoko frère tala RDC je te dis avec amour tango lona la balabala kena les États-Unis mutunyo satangaka te maketu metete ba États-Unis ba commerçant baza lelo na Congo ba petite entreprise ya batu bazo sala po balesa ba famille ba survivre bo pandi soin ko banande ko buka bandako ndeko nanga ebela ba balabala za ko beba ba érosion koti ba bosala kate Congolais matieni ba salela yo ndeko nanga na peso conseil RDC to linganité yango to boma lumumba awa to kosela mindele. Mon frère, RDC Boboto est saté. Boboto, jamais. Comment pays n'a vu ce poteau qui m'a fait bien mon père pour ce conseil? Jamais. Soyo Kinga. Yaya. Yara itu. Trahison. Vous n'y mangate. Basodani ya RDC bazaka makasi te ba pour mabango les réunions. Trahison. Beaucoup en a plein de guerre. Ah, battre c'est qui va batali beboela bango si sima. RDC doit trahi. Bakotika mboka vite bakyo komela mukia et bazate boke nokota ba bobi batunyo to basona se boya trop après basona ne se pas dans bazane lembele trahison ya RDC zamboka moko trahi o pays ya jida RDC pays ya jida on est judaïsme ba beza jida bateka Jésus awa RDC kabisa jida. Alors, on dit Yaya, Zamba Sunga, conseil gratuit. Pour qui par Makambo Congo te salo zo sal. Ce que Simbi talani panayo. Mbogo so la liba groma français. Boko nuno si matama moi sa kimi ona ban. Pozo mitu na oni. Mboka nini na banya una bambwa ba comment on la formation. Moi pena so fa. Moi
Yabisio. Oh! Quoi qu'on dit pas vite, hein, n'a pas la raboté qui vous bébé nanga. Attendez que ça colonne malonga te me fufa sans tout bateau ba gela nga. Comme moi zotana nkolonda kwa ça va na santé au tema ndameki ekiti. Ata ina bana mateme ekiti mbona ngatala metezani. Donc moi tant ateli ko lene pe sili nzumba bando pe ça ka souté. Moi comme ko commander to et puis ba fula qui ça sur le biloko de kala nya ba pampes. Moi moi ka senti que non conjoncture ko kufi. Moi tant mon na ba to fondre mi batela ba TV, moi pas comment faire na TV. Azani c'est mutu. Ba l'opinion. Conjoncture. Opposition, non moi. Je vais changer quand. Quand il a dit madame a commencé sous. Nabibo, ganga $60. Oui, piqué. Ça on dirait eba. Elle m'a bien assis mimbe ina sebi ça répond au kate mutu. N'était pas son balandier qu'on a qui m'a comme côté dans la télémi. Oui, qu'on va associer à peu près la main. À peu près ma papa. Eh, ça tu as na moni peut pas penser à soso. Et contamé. Quand a bien à ça na conjoncture. Bobo m'a été à ce moment n'a pas si le gola biso. Maintenant madame, bola mba biloko mosusu mais banda le lobo kota sauce, sanya sauce na compte yanda. Na moni difficulté ça. Yaya. La muka d'autres qui le fait. La muka na tongo. Osoka soso kokori kwa lela. Allez la rasute mungongo ekenda ligolanza. Nalo bana yo. Tolo bali comme que ça. Bama kakala bama banki ma pour baza basute. Ba kenda maki congé bazo c'est la Congo bonga bazonga. Je te dis avec amour. Soko ni melinga. Congo est bébité. Ba tunde ba bomi Congo. Ndekonanga, je te dis avec amour. Ya moninga le 30 juin na kondima pesa makamba pays nanga me na sodi. Ba tu basaka malamu na Congo bazakara mbuse mabe. Ko bazaka miyibi nde bazaka lokumu. Dala ba tu bapesa le parc yo e. Ti le ba ba lobilo ba papa lobilo ba dala ndenge ba koma ya. Dala ndenge ba tambola ko ba tambisa ndenge makasu ba to nante kama ya na souci. Baza en vie pour retirer ba $500 par mois ti ba ko kufa. Pasi bino bokoti bokonje zanga mutuno makonzile kinao chopese matriki la compagnie azokende musate mazofuta ba $4,000 tokuta na mona balabala fiero bunga te bakonja pepele ba bikopesa ba population valeur te ba kendo tuna papa ki ngolo la kufita za ala sa bango ki leadership ba komba gouvernement bata mabutu so kutana amo konje mazopesa ba population respect alo bana autorité kala ngata na sana sere mobutu beaucoup mestre à la commissaire des solutions comme on dit président nani ba yemba na nzembo na sere mobutu oye aboniko musicien mo kai abibika na 6h awa tondo mena ndoke ndo fungula ba ngongo na be ko ya akio ko yemba na orchestre ba zui album e bimi akomo tanga mo konti mo ka peyo bino bozo tsela motema sunga bino neti masa nae to zaki na ekutu to leki maboke pe ko mi lo ko pe me longo ballon. Maman nanga Congo e atanga ba kosala nga boy mon frère je te dis avec amour pia ka dignité na poste ba pesi au valeur na mona mobile bala na mariage te ya ka to fanda ka ko tellement baza pembeni ba kilo alinga ko biba suna couper libanda te na sengle fora te lamba liko na ba kilo pepe na mi pesa va valeur soki na ba kilo pesa valeur yo ba tiopo na makambo ya pays eza ba bukumesa kingani député kingani ba boka ko na ba musicien lokwa papier moko boy lokumu ni yoko luka Pona bango ba la société ya kisha ke loko bindele basali Michael Jackson aimba nani aimba star nini président boni aimba ya to copier mobuta zalaka pesa ka pays kilo maketu berere salimaka atika le logo mobuta sa biloko ko longa tena Congo ça de Martina na kotonga ngo po maréchal na kotika ngo tolo bakako na boko ta parler du peuple et l'équipe va maison blanche na mune na kotonga kango mo échangeur non hôtel misango ya tolo ba makamusu bien tolo ba makamusu totalaka na bete ba conduire so ba sana bango bien mais yo yebi mais tu as tout repéré ko ba témoin mukena ndimi président Fati na kenda nzela bumbu na moni ba nzela ba sali vraiment na vite malamu betela ngo maboko mais yoka mutu moko ba zoa ki ba lobia tonga so kaluka ba singati lo na ba kamia musala bombi na dépôt azo toucher mbongo a pays maboko sala na ba tu pesa ke musala suivi ezate comment na ke na boko loba on dirait ba ventilier na ba ventilier Congo ato ekoli na tanga ba pesa poste mune
nzoka ndio ekoli français na ndako nakokama maitani nayebi Congo oyo mboza moto vie de fiance yaya tape mokomisi na kotelema batin so de moto eza ya biso babotelema so na sera lumu tokotonga ndako likolo bakame de vie sakana mpona zomona lesi ale ekomi tro yaya organisation eza te bato banyokomaka mpo na pays basoda tala salaire na bango tala boti na soda mondi mata kokangaka ngo eza te boti nondire akweyaki na butu donc boti mama nanga mboke ya oyebi ke nano okundi te teni apambe ebangisaka adversaire nakosi rwanda mpo bakima mpo bamona teni ekoki soda mpe batali ai soki teni eza kitoko bongo mundu eke kobima eza nde ndenge nini mais soda ezobima na teni moko lokola wayawaya ye aza s mais teni m azota teni lokola randa rape abia oyo mpe tonyata ye po mundu kine kotire te ta botimi po mundu kine namoni kotire te na bazomonela biso yaya ata ndenge eza na bakiti tiango ata peinture bato bamonaka lopango malonga ya ngoyo na opeso polele yaya awa nyonso bibamba eloko toyebi ka koyemba bango bayembela basoda mpo babola bayembelaki leopard tokanyaki boyembela basoda ngabie bandi e elingi ebanda e mpo bango ozaka moke alibumu ebimi bino ti bokokama kuna mpe orchestre ebimi basude makambo aremanyema ekomi o ye tala nabo koloba naseki na mitala omani Congo mboka na biso nzambe apambola nalingaka Congo fort je te dis avec amour eloko eswakanga ti lelo solution kolia ezwamana te na Congo tina ndenge yesu akozonga kolia na Congo ozalaka pa pasi finalement kolia eza nini yaya sardine ekoma liksi na Congo miliki angola ebundi bitumba 28 ya guerre na basavimbi miliki ezo ya Congo mboka bitumba epesi mboka kimia miliki mame kisimbi ata kolaka te mundu evimbaka yaya twana kisasa kwa na mboka ngana zana mwana chako kwa disa sisa sika mabimba ye moko te kondire mitifu so pezeka sika yanga nango omona enemi na mama na ye moko mama na zana bien bato kata sika mwana fongo femme na sunda so mona bika okabaka tende boye yo sana bien pesi na ba mama kisasa Congo eza kana ba triage en tout cas eko bima ye miye ko suka na binda masuti Memang am nalo bawa. Kamu ninga, jangan jago me bonga pega aja. Ese bongi kana baby, pona ile. Kasi ko me bongi bawo changa wa kana tanga je. Donc ko la baninga ya pesa na bato. Ya. Asina kienda fête na feste babo ko tsanga pona ile invitation te. Ya kwa quartier na meki normal kasi ba pimela nga. Tangu bitumbe bimeki na porte ndena konta ko fe. Ndena ko comprendre la des autres linga ka poza mala. Tika kongweza aboye. Gana mi monde. Osoka bongi ba kotuna ngati. Petit du fête na tanga te. Na bomi nzo to konge bonga me bazo singa mboka. Toke boy. Kiyendi kiyendi. Nana akina nana. Ya. Mboka ba surprise. So iko na fa normal ko kufa. Ya kana desordre. Bongo eza. So ko tambola. Tambola na diplomatique on dirait dans Nikanda les temps on doit ko bikwa kwanga. Mboko. Nazo bisayo. Pesa mboka moko. Sozo tambola. Misu na semi. Yate sozo compagnie. Là le côté mikate hein. Ya bien, c'est ça qui a bien. Là il y a bien. Mikate moko soin, mutakwesa on peut faire ça c'est intellectuel. Après ça on a posé bien, kota maïté. David mikate tanga, pour lui qui fait ça respect quoi et quoi. Dala. Na sekina. Omani ya dese. Ela sobo misayo. Souci les qui na makamba pays ko sumba makila. Ngana challenge tout fait batumba Congo baita yangani. Ndama okolonga na bakuta anniversaire na ngate na sina surtout mercredi anniversaire mardi. Et anniversaire zaki mercredi etalinga na nini? Ana mokate makabelo de kana anniversaire. D'abord na boya kokola pour kufeza no ki. Yo. Quoi talas? Kwa zambo ka challenge. Mais parce que amo ko la kapem mboka ngoto. So na mboka ni. To bonga bendeni. Amo vile. Faut mena bouler zamba. Komena bule zamba kota mitamu na ochati o Kongo te na bule mboka tana bule bato bazoli mbongo bango ese ba beli mbongo ba bula mbongo faut yeba Kongo neza na to conseil so ngo resina finza basala pesa yo forme kela yo na bato ko pio rezo bozala
soko bandi kokela souci ya pays koleka bango bato aliaka mboko nao banokokoda ye neti nga le 30 juin ezali ezala te mafu bakoma kutu marche mpe ezosala badefense ebele le 30 juin tikaka kaka na bandako to fete na ndenge na ye oyo nzala fanda tala tv oza na bisengo kendole mabokela kikulu pays oyo yaya tomona miseke te na mille badimine omona mbanga museke te kitiki nga namoni museke te azoba elokwa motu museke te muturusha oba e nga na bi seke akembi museke te azobushe motu lokwa motu banyama bazomona filme yaya nakoso te mokili yaya nawa bana makambo kondimanga te makambo echange difficulté ye na ndenge niveau 0 bambwa kisasa batombola su matoi te komaka kolala bakotombolela nini me mokolo nazobenga miki abikaka kopianga eloko te waka wapa te maota penda kotema oya nakende kaka okabengana nga banga nakende wa yaya banikisa su mokila te miki e tolukaki obandi esa tozotela mutene ekolesanga nini teko nanga kalami te ti banyama bakoloba pasi oyo banyama bakoloba okoma bamfutenga nyama koloba bonyokolinga mini nazonga zamba okoyeba doka komani bato bale banya na Dubai faute ezaka mpo basali mbeba mais conjoncture na Congo fo yeba fo eza lokwa ngai nakipaka te yango moninga tala je te dis nakipaka te talaka nga kolo nzoto nakipa na nzoto na nga te ngaso nabiaka nasaka ba 3 jours nasokolaka te naosokolela nini naokende wa swango ya nini nalikangu nini po mona etat d'âme na nga nabetaka ba 2 jours sana nika monoko mpo nabiaka naosola na nani olala kosokoli te kolala moko kolumba nalalaka na nani ata nalumbeleli nani ateya yo tala tana kasika de yo moni 2022 concentration mwasi kebana kopesa ntoto na mibali ebele batipeli fike eza na difficulté bazongi na koluka vie telema koma mibali bakomi na métise kolika basi na ikenge bino basi bokomi na système kotia mibali ebele mpona kotia mitambo mama conseil gratuit kitoko ebalaka te comportement de bombardement na mabala yoka tela bapara babota yo kongo ndoko omoni mpasi eza so omoni mutu na $10 azongo na pete te keba nawa bandimilaka mamike omoni vi teka danga sala luka mobali kende kote longola soli tika masolo minene oyo tozalaka wana le passé oyo eza le présent talanga nabwaka omoni nga challenger nakendaka nasalaka presque 7 kote utatanga te mazobeta 7 kote po alukali mpe bino bazomema kote oyo nakemema bazokata matiti na kati basikola bacamion na sokoli nga challenger tout fait nzambe atali to aza bagare lelo akusi moke nabongi te me nzela emonani yo mabe na yo inene olingi masolo ebele basusi avenir omoni mboka oyo nga na kokenda kongo wapi naye kokutango na kote na nga nakosisa pa nange etikali ozokende biloko ya susi biloko ya feti susi ondiro mtepiaki mbongo yango oyo atuki ebele mabe ya nini atokeli yo na comprendre parce que moi mon tout dans ce na weba vi moi mboka conjoncture les moi moto moi chaud parce que on peut faire des tactiques là on peut faire des jeunes là ba jeunes ba la biso ba les choses qui par ba tactique de complète on dit bien système en placement na terrain on peut faire en placement tactique ça ka tactique ça boye longola makambe tali bale na munoko na yo kumisa ngolo kwande to kumisa kala otali match si le beti maboko Real a gagné Barça vita imana beta maboko fanda cheke ça dit distraction l'examen support Dieu se distraire beta so kaki ngasko li pope bimawa longwana masolo baninga ba luka filo ko la yo bosa série moko yo tkela ko beta masolo ba musicien mo kenda concerté désolé c'est l'olé Rwanda baninga ba kena porte ko ba hotel ma ba benga ba on liste ba ko to na tomba zo 1000 francs na vite ko fa na quartier ko doyen ko to la ba to ko centenaire bima kende ko so ko baninga na biso polele so ko sa moi si teka coupe couture de futaka je te dis avec amour yo fandi aux salaire on a progressé sur le califa faut mieux 1 que 0 nga faut non wolola nga ke no tambo na passe na mona 100 francs ke na fana tongo tipo ka ba mona nga na mineno ndire na koka mena na lokote elonga na boya ba tonande bazaka ba manager ba tuna vie au comme na ba 35 ans ko manager a petit fait 4 ans mais ba keta mazaka bébé
petit moko bonga te petit moko petit makatando la ko so bele masanga moko so lika petit na ngana lela fora yo penda prêtre yo fa bonga o kami droit de nest likola pour l'écouter masanga faux or pour le masanga so kena na compagnie onyoka mi ba bolode mais tango so meli ba otanda onyoka matite pesa na kisi ya me ameli ngana ngola na kendaka na saka bisala sana kabinda na sikola ka ba camion ba wolola ngana ba fiona ne bandeli ya zusko ba camion mo bala mapembo ngo buso mo nga chali ko boy maintenant on commence à bongo ba moni ko li échanger ko se échanger basi wana ba wolola ba koma basi nanga na bi portugais te na bimana bango bongo ils a faim ma bena yo na ko kokate bagage non on a l'air à camouflage et indi $100 na zamba ils aura valeur te ils aura valeur na cité so ça na $100 na zamba tiba ko manyoko chamisa bombala zamba na nzala et puis le résultat so ko bimi $100 di valeur ma bena yo ko komi na place ça na zamba na $100 ropi ko manyoko na maboko o $100 ko somba jamais je te dis toi na l'air yo to se place ça Congo est en difficulté. Côté en notre bébé, ceux qui sont mis ça là qui n'est pas coup de main. Chaque bini ça la boy. Tous les couples ça moyen qu'à dit pas. Je te dis avec amour, ma ben ayo, au lingi TV côté la ming, tous les sérieux yebi. Vous t'attendez la TV ming. Goy. Abunga programme té. Attends les films, ils ont dit deux fois. Azo expliquer ba ninga loka ina entraîner. Tala awa pena ninga sala ki on dimate ka ko sala ye boye. Bololé. Tala bololé. Makamususu Ouais, voilà, merci beaucoup fidèle abonné de notre chaîne Maye les shows télévision. Là, je vous invite vraiment à ne pas oublier de cliquer sur le bouton qui est écrit s'abonner. Pour finir, voilà, pour vous allez compter parmi les abonnés à la chaîne Maye les shows télévision. Et puis, vous cliquez sur la cloche de notification. Voilà, et ça là, pour continuer à voir la notification sur le nouveau numéro de la chaîne Maye les shows TV. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, là, je salue mes fervents abonnés. Je vais ordre Mibeko, et puis Jonathan Miatano, et puis mon Almamado. Et pour ce faire, on va continuer avec Pasteur John, on va continuer avec la motivation, on va continuer à motiver, puis on a toujours Pasteur John. Nous autour de Babisama, on va dire non, la Zamba est à Valère, et la Sokopoli, la Nine est à Valère. Mais à un moment, qui se passe, toujours, il y a des gens d'autres malins, on a capital, il y a des gens qui ont moi, phénomène, on a moi trop, j'ai dans moi, l'eau, on a mon élit passe ailleurs, on a dit, pour ce moment, et comme une barre, on a barre. On a pas ça, c'est la MVC, le long à madame. Kasi te baje na kisasa bazo na distraction ba komisi komite kisasa ko lokwa fait kala to te ba ba bar faut que na barabara mo be na commune o be do kutiba de na kisasa côté so ko chaka vide za batani ba ki or baje no ba so prise de conscience que t'es âge zo pousse na je no ko temba ngai fona lukela nga valeur ko pia nga kimia ta batu bazate ko bomba ngana mo sina ba rien congolais so ba za pia kanda ba ndiko so raisonnement malonga moni fifo ko luka na fifo ko zangu so me ko za $10 $20 awanga ni yemo ka bosa ni nzala ke na ba lelo ka liko so ko fana ko ko mena 4 balabala ke yenda fandi pongo na mukuru ma solo minene na telefone andrika ko saka be ko zo pa so mo ngira tiki ba bidje na ndawo ndio konanga na ba no clair moni fi wana distraction botala na kana batu basi ba pesa ko ba ngota lokumu ya dodo ka yemo ko na mukel wana ba fantir fi ezana bato ko lekana tiko loko lelemba na balabala comme makolo bébé na poussière que nous taille na ndabo engagement so sala tala muté bongo 4 5 8 ans ko simba litama wono tala masolo kala ngana renya ko tena ko renya na bisenga se ya bima bolole na soka komi prêtre pourquoi ba lo ba bango ka ba o réussir ko le kabatoki bataki ko rima solo binene na ko monela baninga succès ko un engagement ko pesa vie na valeur ko lingangote bolika batite na tanga na boboto na tanga na collège na zamana kisasa ngana yakala barungu na ibiango wana zero fille eza objectif ngiaona bakanga natanga te soko na ndako na ngomoni fufu eza na bana baso mobali ye baboki ba bete abala na ngia cité mais valeur apia biso au mobali au mona na quartier te muto quand même zo progresser c'est ça la vie bebela mibali batiki ça c'est pas matel ba kamera nzela malu baso mamakala mais eza na kisa so chola yo mani masana nga betela musuza matili ko la balinya na ke voyage musuzi ko ba kamera fufu musuzi to za na pulo biso ye yo fandi soki wapi na tongo tipo et puis bagoygo balamuka kareta surtout ne lango ne bamonela na tongo na mona kiote masana malili oyo nazali na couverture
nazali na sa couverture wana zoyelamuka ti 11h45 12h okunge alala mpe na pyjama on dirait asalaka na compagnie wana zonyolo kaka mpe lokola physique nani tiana otef émission olasaka physique noki mokongo pasi ya omoninga nayebi nani naluka Dieu m'a tant parlé nzambe azwa lokumu kaka naremisaka nzambe po asalanga compliqué nzambe asalanga na rasa bato soki azangi 100 francs azaka mal à l'aise nakondima natambola wati sosi mati makolo me likolo akopa 10 000 francs nga nabengama boye nga takopa 5 000 faso napiaka nakokende ngo kobanda matete tv nandimi nakende makolo soko makome nazwa 5 000 nga eloko wana kamwaka nzambe atianga lokola atianga compliqué je te dis yango moni il est bon mon frère kobonga eza prière te yokanga bien prière eza po ebatela ona baaccident nzambe abomba yo kote binemi baza esimba te prière mpe eza wana eza monaka mosusu kotosa mpe nzambe eza siko mibeko oyo alobaka otosa kote bato baza te tosa mais kobonga eza effort na yo soki obimisi impa na ntongo te to na premidi to na pokwa te mpona bebikila olipa nzambe akoyaka te okotika na mabondelo koprotege me kote nzala okosila matanga jamais koprie ange ayala aza okushi lokwa beba 6 mois tia ona poudre jamais soki ozosela etali yo bato bazosaka na vie soki nde obandi kokende cop nzambe esika koloba te aza mwana nga akofungola bato ozokende cop mitema bapesa baprivilege abandaka boyi ti esi esimbi mais yo rien mon frère kopa te moke kaka kotyola misala baninga osekaka e aliki na lipapa oyo anyokomaka tala ndeko na nga wana vi te epuis na bisekaseka baninga ata bakokonfondre okotikala yaya naolobano clair omoni vi soki oza patient mpo oza na maîtrise mbamba ekosimba tala wendo angindi na agini wendo match 90 minutes atyebi te prolongation atyebi te na tirobi wendo akobaki wendo akomi mpaka nzambe ekosala je te dis avec amour zoba aza na vie te nga nalobaka chaque fois na madame mama soki olingi nga kanga motema naza mobalo na mbamba na vie emonanaka ezangaka mopepe kuta azanga chambre akotaka mikangela motoka mpe molunge ere mo mpe ye makasi vie eza loyele ba kolo mokili asala mokili ntango ayaka wafutela wapi ti azonga azaka yo ye mama frère omoni zamba biso tomonaka zamba ezaza matiti na mati mais bango moko banyama ebake kota bali au quartier résidentiel etonde babundi bakota kuna mpe apamba soko osakani okozonga su toke porte disparu quartier babola ne bangolo ko basanganaka na bangulu balabala baquartier rekile kota kotia bali obima kozonga yo tala nde tokona vi okonyata te mokonzi alali awa leka kuna ndenge ezambe eza bateya yo ekoma lipumpumbo okopela napesa bapiste clé chef du quartier azamba pasa ebe na doyen na zamba za même ne ba loi eza ena catégorie ba mai moko me ba poche du ena quartier résidentiel wana ba bala bazaka na se ba bima pa pamba na pesa ba coup sérieux est-ce que tout le bus na kata mai bazaka ba chambre salon balala mi balala yendi ki mais tant balala kama etele maraté comment balala mka balala ki place mo même mi bonte me balala ki bandimbi ma papu ne kana ba na sa pongi batika bateya les gens se comprennent. So qui n'ont pas schéma fait. Yeba mukili. Yo sala parna, yo pardo ya na sukisa. Omoninga na kotika la kopianga foti te pona senga ngati ba pianga na zananga. So ina lukelinga simbite na pe mutu msule zo nataka kitata kona pesa mafoti. Omoni yo bolole na lukeli yo molinto bonga te totika la kasiko oye. Bonga mande fe banda moko na kama tie tona manga na ebate. Seke ngana za kangate ba pesa ngana za nangati to kabalo kola liwa. Merci beaucoup, fidèle abonné. Comprenez que les bonnes choses ne viennent pas. Donc c'était Pasteur John à travers motivation à appeler Maté et Apeke. On ne va pas nous séparer comme ça. Ça que Pasteur John passe des dédicaces et puis un dernier mot. Voilà, Pasteur John, les dédicaces. C'est un bon travail. Mais les choses qui faut s'abonner massivement. Vraiment, on a tout basé là qui a Pessimbote na William Anono, sans oublier Blandi, na Pessimbote na Marco Loko Bala Pessimbote Bland, na Pessimbote na Bandeko Idiarwa, na Pessimbote na Yemoko Papa, Emmanuel Miyuna na Owayo na Columbus, sans oublier Mbala Somao, na Pessimbote na Yemoko de Konanga, Odi
mokebi mumela na nsima bilili ozalaki na ashminaro na yobi yo base batika yo epuis Congo mobimba bosabone chaîne bino yango oyo numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Ouais. Voilà, merci beaucoup fidèles abonnés. Nous sommes arrivés finalement à la fin de notre commission. On ne peut pas nous séparer aussi comme ça, sans dédier les boss depuis longtemps. Le boss Gila Ilanda, donc le big dédicace. Et notre coordinatrice, Maman Nelly Lopouli, dédicace Nayopé Amour, mon réalisateur Ashmina, le réal le plus frais, le plus souriant. Donc on a filmé, moi sourire, moi nini. C'est là, on va dire. Au revoir.